Bonsoir, Monsieur Blaise Bansele. Bonsoir, madame. Oui, une émission à pour le Bela, selon Mboka na biso Congo, pour le Bela, pour la Assemblée Papa Simon Kimbangu. Bon, merci madame, madame Bijou. Merci mingi, ndenge boyambinga lelo na plateau na bino awa na São Paulo na Brésil. Vraiment bo honorer nga makasi na sepeli ndenge boinvite ngai. Bon, en fait, nga komona nga ndenge obengi malamu Monsieur Blaise Bansele. Nazali spécialiste en santé publique. Bon, nazali mwana mboka Congo. Natangi na Inikin. Après natiki Inikin wana nakai vraiment kotanga ntango molai na ISTEM. Place nasali gradué na licence. Naza licencié na santé publique. Tobengaka na ISTEM santé communautaire, option santé publique avec mention distinction. Et puis na ngolo ya nkolo na ye kozwa opportunité koya awa na São Paulo na Brésil. Place na tangi na université ya São Paulo oyo ezali université ya monene mingi awa na Brésil mpe na Amérique latine mobimba. Place mpe na silisi spécialisation na santé publique, un troisième cycle avec mention distinction. Na komisi kolo mingi mpona yango. Bon, lelo nayaki wana ezali kaka mwa présentation moke. Nayaki lelo awa na émission na plateau na bino mpona kolobela matali mboka na biso oyo eza vraiment malade. C'est-à-dire que soki otali situation ya Congo lelo rien ne va. Sécurité na biso na mboka eza malamu te parce que babuyi ya bote eza partout massacre ezali, partout nzala ezali, partout inquiétude pe souffrance eza immense. Ntango molai natali bandeko ezala baza na libanda oyo tobengi bacombattant pe na barésistant. Natali pe baza na mboka baza kosala politique, eza bato baza na pouvoir, eza bato baza na opposition. Natali pe société civile, natali population. Namoni ete mutu nyonso na esika azali alingi ete mboka ezala malamu. Mais ba approche, c'est-à-dire ba méthode oyo toza kosalela mpona mboka yango ezala malamu ezali na boyokani te. C'est-à-dire que baza na pouvoir balingi kotika pouvoir te. Bango moto baza kojouir na barichesse ya mboka e bazali égoïste bazopartage mbongo ya mboka ndenge esengeli te, bomengo ya mboka ndenge esengeli te, peuple aza kosouffrir makasi. En même temps bapays voisins na biso bazali pe koprofite na faiblesse oyo toza nango na mboka ya armée ya malonga ezali te mpona koatake biso, mpona komassacre bapopulation na biso innocente, ko violer basi, ko boma bana, ko do makambo ya mabe ezoleka na Congo lelo eza ya mingi. Alors tant batali situation na nyonso, je me suis posé la question, qu'est-ce qu'il faut faire pour makambo mboka ezonga na nzela. Tomoni ba dialogue ebele basali ya cité de l'Union africaine, basali oyo ya Senko. Mais en tout cas, solution est à caractère. Bamisu baza ko proposer même approche moko militaire. Bamisu bazolo baza non espoir que dialogue musu ko komema kimia. Donc bref, madame Bijou, toza na confusion moko totale na mametali mboka. Situation pe ya ba congolais na libanda ya mboka eza kitoko te. Parce que congolais za muto azotika ebele mboka na bango. Et bazobima libanda, alors la condition va congolais za malamu te en général. Les amants bakamuke au moins la motaza vraiment la condition humaine. Mais en général, ndenge na moni na mwa mboko ngana leki na kuti ba congolais na ba condition moko infra-humaine. Donc baza vraiment na ba condition ya kitoko te. Alors mboka eza riche mingi.
peuple a souffert makasi. Soko tali otobengaka indice de développement humain IDH na biso. Lelo balobi toza 177e, c'est-à-dire 177e. Ezali place moko malamu te pour okoma na l'échec dont tozali lokola na 10 écart il y a 10 pays entre biso na les derniers. Donc eza malamu te parce que le dernier eza 187e. Donc situation na biso eza malonga te ezala o etali espérance de vie à Congolais lelo en général ezali ko naviguer na moins de 45 ans, alors que dans mboka netonga na Brésil espérance de vie pour na mibali ezokende ba 71 ans, pour na basi c'est au-delà de 73 ans, mais na mboka na biso espérance de vie eza lelo ba 42 ba 43, donc eza kitoko te. En même temps, il faut que les sous-situations il y a scolarisation na kati ya IDH wana eza kitoko te. Et puis ce que otali PIB, c'est-à-dire produit intérieur brut na biso ezali na faiblesse makasi, c'est-à-dire congolais en général aza ko vivre en niveau ya vie seuil na biso ya vie eza ko sala ke tozo salela moins de $1 par jour na foyer en moyenne. Donc eza kitoko te. Alors vu situation wana nyonso maman ngai il faut que lui poser ma question. Pour nini congolais a commis tina niveau wana? Nous avons une solution na ye. Nous avons une proposition na ye. Message o na sali yango. Nalingi ekoma na matoi ya papa Ngbanda. Nalingi ekoma na matoi ya Kerwin. Nalingi ekoma na matoi ya ndeko Fabien. Ekoma na matoi ya ndeko Bokechu na Baodon. Nalingi pe ekoma na matoi ya ndeko na biso Bola. Nalingi ekoma na matoi ya mwana classe kangai ezofana ba moko sans rival oyo ngana yebi na koma Pascal Bakole. Nalingi ekoma na bandeko nyonso ya Congo. Po baza ba patisango bakope ko panza liso makasi. Mais na message oyo ezali pona tous les peuples congolais. Message oyo eza pona ba Congolais baza na kati ya Congo. Et puis eza pona ba Congolais baza libanda ya Congo. Bandeko na ngai, situation moko ya injustice makasi eza na mboka na biso na hypocrisie. Et BBC histoire même ya mboka na biso. Soko olandi bakonzi ya mboka na biso kobanda na président de la République na bayi baza na opposition bato nyonso baza kokumisa papa Simon Kimbangu. Soki obimi libanda ya Congo ba Congolais nyonso na bao baza kimbangiste te, na bao baza kimbangiste, na bao baza musulman baza komibenga kope kobeta tolo ke bazali bana ya mvuluzi Simon Kimbangu. Alors bandeko na ngai, papa Simon Kimbangu abotabi dans 1887, pratiquement 1 à 2 ans après que Mindele Bakaboli Afrique na biso bassin ya Congo na conférence de Berlin. Papa Simon Kimbangu na 1921 aza mutu ya liboso oyo alobeli lipanda tango bato bazali même kokanisa yango te. Lelo soki tokolobela papa Simon Kimbangu nde nazolobela lelo nazolobela ye pona église te, pona religion te. Nazolobela ye pona aza compatriote na biso. Et au-delà de sa compatriote na biso, tout simplement, aza un modèle, une référence, une valeur sûre ya mboka. Muto asali compromission te. Muto bakangi ete po ayibaki. Muto bakangi ete po afingaki. Et azali précurseur ya ba lutte nyonso ezalaka pacifique. Lelo na mokili bakumisaka ba Gandhi o asengaki lipanda ya Inde. Lelo na mokili bakumisaka ba Martin Luther King o asengaki égalité raciale na États-Unis. Mais au-delà na bango, nous avons papa Simon Kimbangu.
oyo asali 30 ans plus que Nelson Mandela, oyo asimbaka minduki te tokola Nelson Mandela, oyo azalaki un pacifiste, oyo azalaki pacifique na mouvement na ye ya kosenga autodétermination ya peuple na biso, ya kosenga indépendance na biso. E na mboka na biso na ndenge ya bosolo penza, mutu azali père de l'indépendance, mutu azali martyr de la nation, ezali Papa Simon Kimbangu. Bato nyonso ya Congo bayebi yango. Mais likama ezali lelo mama Bijou, ezali ete moto moko te. Président Mobutu asalaki effort ya ko réhabiliter Papa Simon Kimbangu le 12 septembre 1990 pour la France et la Belge. Ndeko président Lelo Joseph Kabila a sali sous ce effort ya ko revoir procès na ye toujours dans le sens ya réhabilitation. Mais ezali faible bandeko. Na koyebisa bino boyebi ezala bato bazosala politique, bato bazosala commerce ya minene na mboka, même bapaya, même ba musicien, bato ya minene mingi baza kokende nkamba butu moi kopesa mabonza koluka kokota na mozole babengi kilongo mpona kovenere Papa Simon Kimbangu. Alors biso soki lelo tokoloba ata mpona religion te mama, mais tobosana te toza bato mwindo. Et Papa Simon Kimbangu aza moto ya liboso alobeli lipanda oyo mpe asengi lipanda oyo soki alingaki confrontation ezala entre baindigène bango babengaki biso baindigène na bango mite elingi ezala confrontation moko ya makile elingaki etanga makasi. Mais oyo azalaki pacifique, oyo mpe toyebi azalaki prophète, oyo mpe alobelaki mpe mindele ke lobi biso bato mwindo tokoma mindele bato mwindo elingaki koloba na prophétie wana ke tokokoma indépendant, tokozonga bakoloma beye na biso mindele bakozonga na mboka na bango. Alors maman, lelo comment expliquer mutu ya envergure wana, poids wana, mutu asali 30 ans plus que Mandela na prison d'opinion, mutu oyo asimi minduki te, oyo asengaki autodétermination ya peuple na ye de manière pacifique, oyo aza modèle sûr koleka Gandhi, koleka Martin Luther King, mutu asali compromission te. Mais quand il va passer un moment bitika, anima ki makambo wana te, awangana ki mission na yete. O aza lokola libérateur à Congo. Mutu wana lelo, c'est l'hommage ba pesi ezali ko reconnaître na papier azali héros national. Mutu wana lelo, c'est reconnaissance ezali ko pesa moi médaille na bakoko na ye. Non maman, ezali injustice. Likama bongo ko mali pamboli na mboka te. Likambo toza nango na Congo mama ezali ko proclamer ye officiellement et puis ko pesa ye jour moko chômé payé lokola to pesi ba papa na biso ba musée Laurent Désiré Kabila, lokola to pesi ba papa na biso ba Lumumba o ba bundi pe pona mboka, mais o ba ye na sima Papa Simon Kimbangu o pe ba bundi na lolenge na yete to lolenge moko eza na noblesse makasi. Congo lelo toza mingi na modèle ya Lumumba. Bato mingi bazo komona mboka ya Lumumba. Mais avant ezala mboka ya Lumumba, Mama Bijou, Congo eza d'abord mboka ya Simon Kimbangu. O azali véritable héros national ya mboka wana na biso. O azali grand martyr ya Congo. O soki na mboka mususu ya minete eza ya mindela bachaka na Brésil à Aparecida o ba fetaka le 12 octobre. Mais na Congo tongaki ne ko fetaka martyr national Papa Simon Kimbangu. O aza lokwa saint patron, lokwa ba anglais ba na Saint-Georges. Mais le zali kama ko kamwa ke Simon Kimbangu, Papa Simon Kimbangu, to suki si lokumu na ye, se na ko pesa ka mwa médaille, se na ko réhabiliter ka procès, pe sili. Bato baza na mérite ya dimension na yete pona lokumu na bango batazo kufana na ndako. L'état endémique est à la vie de mokolo wana pona lokumu na bango. Mais moto aza premier martyr ya mboka tant to komi état indépendant du Congo tito comme la République démocratique du Congo moto a bandi martyr ya liboso parce que quand on parle de Dona Vita ezali avant to koma Congo Zaïre lelo maintenant to komi Congo Mama Bijou
moto asali martyr ya liboso pe martyr ya makasi lokola papa Simon Kimbangu ayali te. Papa Simon Kimbangu azali ko mériter un jour chômé payé en son honneur. C'est le plus grand sacrifice autour que ça les laïe. À part que ça les laïe lelo monument monene, à part que tia image na na billet en bongo, à part que tia image na timbre postal, à part que tia image na babiloko ebele ko tangisa bana baye ba histoire na ye malamu. Parce que mission Kimbangu ezaka religieuse te. Ezalaka religieuse te, ezaki pe politique et surtout politique. So bakangaki ya sala 30 ans na prison eza pona makambo ya politique ya religion te. Ezalaki po ba mona ki c'était un leader politique de grande envergure. O azalaki vraiment leader d'opinion o batu ba yokaki pe ba ndimaki o ya lobaki. Alors mutu ya courage à lolenge wana, ya détermination à lolenge wana, ya ndimi ko sacrifier vie na ye pona mboka na ye. Mutu wana lelo lokumu na ye suka na ba papier, lokumu na ye suka na ma médaille, lokumu na ye suka na mwa dollar. Non. Na mwa mbongo, pesi famille na ye non. Mutu ya bongo ya mboka mobimande, il faut témoigner reconnaissance envers ye. Et ceux qui ont mutu ya poids makasi, ceux qui boza ko sala mote, la nation sera maudite, maman. Oyebi bato ebele bayebi makambo na koloba sikoyo te. Ngai aza ancien séminariste pe heureusement bajuif bapanzanaki diaspora nsima ya koboya koyambaka Seigneur Jésus-Christ. Seigneur Jésus-Christ au-delà pe ya mission na ye religieuse azalaki nani, azalaki un leader politique parce que azalaki kodefie bakonzi ya politiki pe oyo bazalaki kokonyokola bango. Et Kimbangu adefiaki banani bacolon belge lokola kolo Yesu Kristo adefiaki bacolon romain. Et tant que juif ba saboter message à Jésus ti comme maye na crucifixion et suka kini ba panzana ki mokili mobimba ba souffrir ti kokoma na holocauste awa na deuxième guerre mondiale. Ndenge moko lelo congolais azo souffrir makasi mama. Congolais aboyi kondima officiellement Simon Kimbangu comme héros national. Ko pesa un jour chômé payé ko tombola image na ye na mboka wana. Eza pona gloire ya famille na été. Po papa Simon Kimbangu aza na dimension sous familialité, ethnicité, tribalité, aza na dimension nationale et même internationale, mondiale. C'est une personnalité universelle papa Simon Kimbangu. Donc mboka wana to yebi bato bana buanya ba yebi moto ko contredire nga azalité. Na beti libanga ata na papa na biso babengaka Pierre Wapiti oyo intervenaka pe makasi akoyeba soka kolanda video oyo Simon Kimbangu aza ko mériter mingi na mboka na biso et surtout offrande ya munene to ko sala pour la reconnaissance ya mérite na ye ezali ko pesa ye un jour chômé payé jour to ko sala yango mboka wana ko lunga na malédiction eza na ngo ya makasi. Et puis peuple congolais ba kozonga na mboka parce que to kozwa kimia tozali ko défier histoire na biso ne toza ko mener vie na mboka na lelo tozo bossa na image ya Simon Kimbangu tozo bossa na martyr na ye tozali ko tiola ye. Nga naza chrétien catholique, famille na ngeza catholique, mais on naza koloba yango nazoloba te po naza kimbangiste nazoloba yango po papa Simon Kimbangu azali ko mériter plus que Lumumba, plus que Mzee Laurent Désiré Kabila. Donc na sengi na ba congolais ezala kati ya mboka ezali banda ya mboka bo se concentrer na combat oui pour la libération ya mboka oui, mais boye bake il y a base sous-bassement ezali baba une expression moko on ne sait plus à quel sens se vouer congolais comme le ko yabi na sen ya ko se vouer na été tolobi na batute ko kolo Yesu mobikisi te tenga za chrétien kolo Yesu Kristo mobikisi mais pona mboka na biso martyr ya munene ya mboka wana o asali 30 ans na prison pour asengaki lipanda et puis asenga de façon pacifique. Mais monde azaki na inquiétude makati ti ya ko condamner à mort ti ya ko mieux peine na ye na prison à vie. Mutu wana zo mériter un jour chômé payé. Et ko sala malamu na mboka na biso et ko changer histoire na mboka na biso likambo so to sali yango. Na sengi to sangana likambo. Na zo senga to sala mouvement moko pour la déclaration ya papa Simon Kimbangu comme reconnaissant papa Simon Kimbangu comme héros national véritablement et puis pour un jour moko chômé payé en son honneur. Voilà maman bijou oh nyonso na ki na koloba lelo yango wana. Merci mingi. Merci papa Blaise Bansé le format Tolandio.